bokota l'émission na bino l'émission bolinga mingi tofongola misu bandeko misu ezalaka ya kofungwa mande toloba kaka bandeko misu vraiment ezala ya kofungwa mapo mabe koti mabe koti makasi bandeko na nga baninde doki mutu aza susu na molingo te mutu aza susu na mawa ya muninga te bandeko na nga likolo ya bentere moko songolo bandeko na nga ba gros bisous na bino nyonso mutu nyonso vraiment o azwaka temps vraiment ya kolanda émission oyo alinga émission oyo o asabona o ya like ka commentaka bisiko so bozali na bino mingi ba gros bisous nzamba lola pambola bino nzamba lola mona bino bandeko na ngai nyaye lisuka nde tosololaka naza na deux sujets oyo tokoki oyo tozosolola lelo donc na deux sujets on a deux sujets. Premier sujet est affaire ba poison ya batu ya affaire poison ya bandeko ba terre na biso ya Congo. Deuxième sujet tu as la problème ya deuxième sujet ya coronavirus. Bandeko na ngai ndoye to solo la kande ezalaka po na bandeko maweza susu na batu te mabe koti makasi bandeko na ngai bandeko na lingi bino mingi bisika bozali nzamba lola pambola bino nzamba lola mona bino bandeko na ngai na lingi bino vraiment mingi mutu nyonso azwaka temps na ye o disposa temps na ye po na émission o vraiment o ya lingango nga pe na lingi bino ba gros bisous nzamba lola pambola bino bandeko na yeka nde na lobaki nde to solo kande ezalaka pour la makambo ezoleka bandeko na ngai donc ya bandeko na biso ba Congo ba terre na biso ya Congo bandeko na ngai na on a ça problème ya poison ya ada ilunga ya rais na fendi bandeko mabe koti makasi bandeko na ngai batu bolingo eza lisusu te bolingo eza sute na mitema bandeko no mutu nyonso so wele intérêt na ye na oloba mingi biso ba congolais mutu azosala la propre intérêt na ye olotala intérêt ya entourage olotala intérêt ya bacongolais mais mutu azotala intérêt na ye bandeko na ngai toza na problème ezopesa pasi touti olela dadi touti olela pululu toza na problème ya ndeko na biso météo leke sans souci toza na problème na mama makila aza na hôpital bandeko boke lisusu na poison ya kopesa bandeko na bino ba poison kopesa ada poison kopesa fendi kopesa nani rais bandeko na ngai na taliba na mibali nde bazolela esalinga mawe esalinga pasi ndeko oyo zotela bandeko ba poison donc siko donc na ko comprendre que dadi akufaki na poison nani oyo pulu pa kufaki na poison donc ya pulu pe na ko comprendre bobete ke tikotak théâtre soki nga paola nazaki ministre critique na ngala non na ngala suspendre bino nyonso bando na ngala suspendre théâtre na Congo pour trop c'est trop tout le monde même ba musicien bazaki wenge musique ezalaka ba kabwana dans les bonnes tolobaka malgré bon batira ime ezalaki na mais mutakufa te wera bomi nani jibe jiba bomi wera kingandi bomi kingandi ba Blaise Bula to yoka te bandeko na ngai ba Marie Paul Til lelo baza vivant batu tout bazaki na wenge musique en tout cas na yebite po na zapaya côté ote mais na yebite je crois que baza vivant mais bakabwana chacun azo vivre bandeko ya bino ya théâtre oyo ndozo comprendre te za nini kaka ndela utolanda da ilunga do aza mwana moko ya mama na ye bazate mibale te bazate mibale te mwana moko asunga ka mama na ye na msala théâtre kaka na ba $50 wana bozwaka yango zo lingo boma muninga yo soko za mwana moso zotila batindeko poison soko za mwana balo zotila batindeko poison zo yebisa o lelo en tout cas luka bongola mutema na yo bongola mutema na yo Jésus revient bientôt bongola mutema siko zali bon lelo soki nzambe te mbele même vie de lui za souté bon taka vie de lui na poison soki nzambe te leto za na vie de lui te bandeko ba congolais bata théâtre bandeko théâtre bongola mitema na bino bongola mitema passer de la fois benga bino oyo bakenda te esiko zali ko yo mona kike makamanza meza na tina te pona bino donc esiko zali esiko boza bongola mitema na bino pende ko nyonso ya théâtre ke sa ba examen na ye po mabe koti tala ba groupe belé ba groupe belé ya théâtre ndé problème
nyonso na kaka pona nini succès pona nini bozo wela kaka yo kaka oza non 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 au mona mona ba tu princesse Joanne bien on lui tirer poison au mona si la ba tozane a Joanne bien on lui tirer poison au komona o nani belle vie hein la fille que j'aime bien monde ko na mumbata mona ya mama na ngai hein au poison on lui tirer poison hein bande ko nanga siko boko tikala banani mitema mabe na Congo na ba théâtre trop c'est trop yo lingo boma adai lungo lingo boma rais na ko rais mona liboso ya famille ya kipa kaza na mulongo sima wagon do kaza na wagon aza mutu très ya famille na bango tala wagon mulai na sima no etali na bai yo zo luko boma ye olingo silisa ye po yo zo siksa rais po yo zo siksa fendi ya ile yada po na ni ba congolais to changer ba congolais mitema ekomi mabe makasi congolais mutema mabe makasi to tike loko o ba congolais to bongola mitema na biso yeso zo ya Jésus revient to tika makambo ba congolais bo bongola mitema na bino bolaka pululu abilité donc na ko yebisa mino lelo ke pululu il était empoisonné Dadi dem nzamba za bolingo ba ko yeba lelo ba poison ya ba daba ba rais ba fendi na donc nde ba yebe mi yebe longa avant mutako za paso tambula ta balenzo ko poison pe ko kusutu ko se bebi so bloko nyosa kati ndenge sali dadi non dadi so kena ba malaria so kena ba typhoid so kena ba nzoka poison lia ka ede mi loko na libumu so boza mitema mabisa bozali vraiment il faut vraiment que lelo que ndeko na mino dadi aute ko kufesa poison eza poison do poison na ki dadi na théâtre kaka pour dani mitema mabebo ba congolais ndeko lelo dadi bana 9 soki 10 yong to roboko la bango pour la tiki soki 11 enfants soki combien il banda pour la kufi mutu ni na théâtre ça amemi chako sabilo a ole ketiki na bana pululu pour nani mitema mabebo ye bata théâtre bolé qui c'est trop trop c'est trop zo luka ko boma muninga bino bato bozo yasima ba mama bomengo bazalaki ba mama ba banani ba boli ba manani ba mashako banani nani mama shako nani mama boli mama bomengo ba mama na tala lelo age bango bazati lelo bazati lelo en forme yo kati c'est na bon projet za raté bino bozo kati ko ba mamutu za facile otel ka mutu be poison pour atika mukila kende bozo kati ngo za facile yo mutu zo sama ka bandonga na théâtre makila batu wana e on otambo la mutu na yo avant yo kuf oko témoin oko leka do la na YouTube oko benga batu ba ko ya ko filmer yo oko témoigner mabe oyo so sali na théâtre bino batu bozo bo baninga na théâtre moi na ngai ko babi ba bazo bo baninga na poison il faut coronavirus ndeke ne ko kuta bango na bandaku na bango pour ni mutema mabebo ozo luko boma mwana batu donc jeune moko bibi na talent na ye pour solo occuper na maman na ye Raïs idem na talent na ye solo occuper na famille na ye fendi mande konanga po na nini mutema mabe tala ba masasi ti lelo okati pona tala bango souffrance za kite pipi okuti le kuto bo komela ba YouTube bo benga ba ti no ba mbongo ba papa kuedi ba papa masumu ba elombe ozuni ne ko na biso nano na linga mingi nani o joua bien joua ba rôle tout nani en tout cas na bossa ni kombo pona ni mutema mabe mutema mabe eleki ata sera ba jali ba po bango tout bakamba poisson to yoka te congolais ola la lobby muta tete kufi oya bandeko na oto yeba keleka na TV bongo to yebite ya théâtre o bilo bokena ko sapaka te na bibembe na bango bakunda bonka lokwa boye lokwa ka batu ba yeba na te boni déjà belo biso to yebite yo buto zo tila bandeko tete poison tika eloko bongo la mutema na yo changer ce qui te ma beko landa de génération en génération
lelo bana batrele bofele bana dadi baofele yo misusu mibale yo dofele ya papa ya mama yo mnyanda ngo s'occuper na famille wana mwasa dadi yo nazotelenganaka soka zena mobali na ye lelo vile kozala na réseaux sociaux bongo te vine koza exposer na réseaux sociaux te na réseaux sociaux te tala makambo ozosala vraiment batata te bobongola mitema na bino bolanda ba exemple ba mama o bazalaka bolanda ba exemple tata o bazalaki na musala na liboso na bino botika makambo oyo bozo ko bobo mama ba parents bana na ba population pozo lobi mama na so za cœur sensible et ko kende même liboso mona na elle dikola douleur surtout mama ada bota mona ne yemoko choc wana vraiment ata so ada so ki mobali moi sina yo ata so ka ada sa ki ni na yo ndeko tina poison baso futa ka bino combien po bo bandeko na bino pona ni mutema mabe ata so ki moi sina yo o dans Hollande so ki ba nde baba so mobali ambeto pe moi si pas ambeto hôpital lelo ka nde mutu so ozwa lobi pa ozo so sa na mayebo bako lokota ka ka nde ngwana mututu bandeko to fongola misu to bima na distraction bino bato bolela ba feti ba bolela bololo yenge olingi kozanga esika te bokeba ta ekomi mabe nazo ba partout na monde et en Europe partout partout bobima na loyenge bandeko oke feti miso za ya kofungwama kande na lobaka feti okei miso ya kofungwama batie biloko kolia bandeko soki na susu kolia te kotelema te bozomela ozomela eloko kotelema to kesuba donc ou bien silisa ou bien soko zongi kozongela ngo sute batiaki yo na mulangi na verre kosimba ngo lisusu te donc bakoki kotiela meme verre na kati ya basante batieli yo penepene na mpe comme se dise apene na mulangi na yo batieli naka ndenge asimbaki yango boye yo osimba okei mpe botie mpe biloko lelo lisuku maboko te poison ezwi yo bato bafeti penda bato bafeti surtout bato bafeti tomona combien ana bana na Europe na feti akufi na muziki akufi combien ebele bandeko na ngai to bongo la mitema Jésus revient bientôt to bongo la mitema bandeko na ngai bino bato bokomola ba poison ko tiela ka baninga ya ko bwakila bato bambasu bomoni ka so to biso bwakila dambasu au vivre surtout to la raïs à vivre fendi à vivre to ke kamba mona poison boni boye bande bongo la mitema bongo la mitema Jésus revient bientôt Jésus revient bientôt bongo la mitema na bino bisika bozo ali bongo la mitema botika sisi la batu tata mo saba na ngai je te sali muteke je te sali tata mo saba na ngai botika bango ba vivre vie na bango si la za mona bandi théâtre na tongo wana bino bozo tala na télévision ba Gabriel wana doki bana bato ba yena musate pour ba survivre yo bato botila bato ba poison na yebi na yo te na yebi pe komo na ote mais si ko zali ba mama nyoso Congo ba lelo bi botika makambu wana eloko bozo sala là c'est pas bien pour ceux qui ba poison ba tous les ba emsu ba jibe ba wera ba cause raté mais bino ba tete bo yeka lobi bo poa bokomi kobomana baninga bongo la mitema na bino sika bozali bongo la mitema na bino Jésus revient bientôt ti batika makambo wana lelo soki ada kufi yo kozwa place à la date oko remplacer te pa mama na ye succès même ya da ekokoma ya yo te raisi so lela kufi succès na ye ekokoma ya yo te ko remplacer te na famille na ye botika makambo wana bandeko na nga raisa zo lela raisa pesinga pasi leli lokwa mwana muke ada zo lela ko lela ada zo yoka susi ya mama na ye bazata mibale te bandeko na nga o bozala mutema wana bobongola mitema na bino mwana batu donc botika na bino babimba batu na ye ko senga na bino bata théâtre o tile boza comment ya makamalo yenge ko melaka ba masanga
Faut yeba nani ozomela na ye, nani ozolia na ye. Confiance te bandeko te comme mabe. Batu bolingo sili na mitema, batu bolingo sili. Hein? Bolingo sili jalousie koti makasi na ba congolais. Surtout makasi na bata théâtre. Hein? Oh dadi mi chopo baby, oh nini. Donc bo pesa ki poison de balbako retardé. Ezo lié malembe. D'ailleurs zo kena ba examen na makamususu. Hein? Nzoka zaki poison. D'ailleurs zo ke makamususu nzoka si bo mina ndanga zo kena wana aubikate. Yo buto za wana osala makambu wana. Bongola mutema na yo. Bino bato bozo bwakela bandeko na bino bambasu ba poison bozo tselaka bango. Po bongola mitema na bino. Bo fele wana tamba tango bazolela. Tango azozanga lipa. Azolela. Esika bozali bozana kimia te. Boko zanga kimia. Génération de génération na bozana kimia te. Likoma makambo bino bozala kawana. Bo bongola mitema na bino. Bo changer comportement. Bo bima na loyenge miso za kofungwama. Biliali ya te, bimela te. Hein? Soko mela masanga, sala bar no nandaku. Soko kena kolia libanda, sala restaurant na ona ndaku. Avant yo bimo kena baninga, le mi lela, mi melila na yo. Place okei, na mulanga mai no kana muchila na mukongo. Na seki kutu, doko depose kutu muchila na ote. Da mulangi no kana muchila, doko meli okangi ozongisi. Bambote bele fo okeba. Mutu susa atene comme la yele na mai to pese na mbote. Foko keba, ba pese mbote sisi luka pese pompe zali sukula maboko. Sukula maboko na yo. Bande ko bolingo sili. Batu akomi ko banga. Bolongwe na mbasi boke na poison. Hein? Bande ona lingi bino mingi fema bino batu bolanda ngai, mise fongwama. Mise za ko funga bobima na distraction. Miso ezala kofungwa bandeko na ngai te komi mabe ta ekomi mabe bandeko na ngai vraiment nalingi bino mingi biso bozali. Deuxième sujet na biso toza ya coronavirus. Bandeko coronavirus ekoti batu bolingo sili batedimi botala kasi systeme ya mbote komi na makolo mbote komi na sima ko ya mukusoki nde na dendo bambote changer batu bazo kopate bolingo sili. Ok, les églises balongoli micro. Ba beso l'église za soute. Ba tu vas comprendre que bolingo sili. To comme la temps de la fin bande ko ngai. To bongo la mitema na biso. To bongo la mitema o bible lobako et comme la temps moko boye, osala mbongo. Biloko osombe za te bande ko. Ba sipe marché biloko sili. Biloko sili bande ko ngai. Bino basambino ba makelemba ba taba muziki. Sala provision. Sombela bana biloko, somba biloko tia na kata ndaku. Biloko tolinga ko somba biloko te, lukaso ki frigo muke tia biloko ya bana. Pot ni makamo ezo kendela. Tozo te soke suka wapi. Bande ko nga to bima na distraction. To bima na distraction na sa biso to bima mabe koti makasi. Hein? Mabe koti. Bolingo sili na mitema batu. Si tu veux la malade, batu comme banga coronavirus koleka sida. Batu ba komi ko banga coronavirus koleka sida bandeko. Bon je peux corona hein. Mon malade yango ba latisi pe na couronne ba latisi ye. Muta comme banga okene pas mutu mo. Même abiso na mboka na biso e comme soko bimi lobi na ki transport au fele. Na kei aller-retour au fele. Non, chauffeur na biso musika. Chauffeur zo tala ta biso kututi. Donc, principe na biso na ke boko ta na sima. Azata na tala binote. Donc, aller-retour au fele, bandeko. To comme na ta suka. Mukileza ko beba. Bandeko na ngai. Yo muto saka ti lelo hein. Na makambo sala baninga mabe na yeko senga na yo. Obongola mutema na yo. Biso na boka biso komi so memba monyo libanda raison moko bimile ezate. Ba pesi yo comment se dit c'est amende. Ba pesi faut foutre amende pour raison bimile ezate. Na mboka na biso bande botal to suka wapi. Hein?
Mais naye ko sengelo mo Bible ça biso na Psaume 91, celui qui demeure sur la brute repose dans l'homme du tout puissant. To tia misu na biso na nkolo. Misu na biso na nzambe. To za na ko banga te. Toza na kobanga te bandeko na ngai misu na ngomba tozotala nzambe tozoba te soki tozokende wapi nyonso na maboko ya nzambe bandeko na ngai yo moto oza makambo wana bongola motema na yo ya kosala bandeko mabe surtout na bino bato na ekolanda bino bobini ke ada azokosa eza babese bandeko babese tina poison ada azolela bese ata babikutulo bato baza bakosa mbongo bese tina poison nena ngo deti nga pa boyeko combien bo pesa ngai pona osa base na bani ba modèle ndengwana bozo sa bande kwana ba osa ba base bozo yebisa bo senga ba be preuve yo mutu na batu bo senga ba be preuve wana so ba laxime be bo tine ba mbongo po ba zo traitement on lo aider muninga ta o yo ko ba muninga osa base ta o ba muninga asala sa ba preuve on lo aider muninga ta na prière orienté ta muninga bandeko na ngai pona bolingwe ke wapi bolingwe ke biso wapi bandeko na ngai bolingwe ke wapi bandeko zo sala pasi likabo zina oloba boye esala nga pasi makasi ya komona bana mibali ndenge wana kolela ezo sala nga pasi bandeko bata biloba loba botika biloba loba soke sengi o ede muninga na physique na moral na spirituel aider muninga bondela kapo na ye mais tika ko critiquer tika ko ba soi disant ba base tika ko ba soi disant l'acceptation à l'attention des preuves attendre ko ngazwi moi sina yo ko nga o memena liwate moi ce na po le bilo ebité so bo continuer neti wapi benga muninga te ya muninga pekisa muninga eza te zomba so bwakela muninga po atika mukili oyo pona mwasi na lola libale kozala te libale zate na lola ce sont des futilités botika na bino bilo ko wela ka bilo ko wana olinga na odio oboma muninga po zo mobali na yo zo lingo oboma muninga po zo mwasi na ye botika bobongola mitema na bino bobongola mitema na bino bandeko wana basala ba parents na bango bandeko wana bozo linga boboma lobi boboma bazana ba parents na bango bazana ba famille o basono kipa nango bandeko na ngai to koma na niveau wana te ya kobomana toza ba congolais bandeko na ba na ebite na bakamona ba bandeko ya Nigeria soki makamo eleka ozo leka na Congo na biso soki elekaka oyo kaka ne akufa maladi mobwe mais yebite se pe bodelo poison soki ezala ndengo na ndeza suna nenge sana Congo ya ko bolobe obolala boy o mutungala kufi labo olala boy o baboki mutu boy mbasu labo olala boy epela soki nzambe tembelelo za nsa mabele combien de fois boboki epela mbasu est-ce que epela mbasu on ezali utili banda et utika na théâtre bata théâtre bobongola mitema na bino boluka nzambe solo boluka nzambe bobongola mitema na bino vie ya mutu eza sacré vie ya mutu eza sacré bandeko Bible c'est que l'homme aura semé, il moissonnera. Ne bozo ko lona kama bene baninga boko bukango. Boko bukango. Bozo lona mabe boko buka. Boko ya bino pende kuteza pena ko. Batu ba okanza on le ko lokuta ne boloka o ale ba sa ba base. Ya bino bo lenga pena batu ba ye ba filmer bino bo tout beli avant bo kende. Botika makambo wana bata théâtre bolinga na bolinga solo so muta kufe kakako to lingana na biso bino bokanza bolinga non ngani na eko zamno leloko ke bolinga na te bokosaka po siksa muninga yoso yokela mutema mabe wana za bolingo mwana bato so kenene liboso nenza bazo tombola ye yoso mona mutema ozo mona mutema mabe pe bato bozo mona miteza bino bato bokota bosimba bakisi nde bozo mona mitema bela basisa baninga si bozo mona ka tete fona boma ye akende
po ya so régner to bongo la mutema eza na ba journaliste to bongo la mutema mabe koti na ba journaliste mabe koti na ba théâtre bandeko botika makambo bozo sala botika ngo na linga bino mingi bisika bozali bandeko théâtre bozo bandeko na biso tozala biso fongoli tv boye olani musique okoti tellement théâtre po seka mwana batada ajouera bien oh nani Raïs baza ba garçon oh nzamba bimisi na talent ba jouer ba samsa ba ona ndenga bien mutema be ya nini bandeko na ngai ba congolais mutema be ya nini na linga bino mingi bisika bozali mutema be nini totika makambo obo osala botika bolanda ba exemple ba mama na bino bo baba ndenge musala liboso na bino tala mama boli mama na yebaka ilo banda na mona kutu ndia changer anete on dirait so kola te mutema neza polele mama linga idem donc ozo tala muto to sepeli ba mama shako bandeko bobongo la mitema bolanda ba mikolo basala musala liboso na bino bolanda ba papa ba mama basala misala liboso na bino botika makambo wana na linga bino mingi wana mona ndeko nyonso landa ngai makopa Chantal Saku ba gros bisous na pa Montana ba gros bisous na Nono Lomboto na David Kiajos mon fils ba gros bisous ba gros bisous na moko président Sami na belle Germaine ba gros bisous na Karine Saka na mbane Cyprien Matondo ma petite sœur chérie Olga ba gros bisous na tata Malela na libino mingi ba gros bisous wala kina Charlène Mankulu ma petite sœur maman Edison ba gros bisous ma kasi li sous ekei na Solange moi ça JC na Bilba ba gros bisous na Nadine moi si ya Clément ba gros bisous na mutu tout vraiment wazo atana ya Rolanda ngai vraiment na lingi bino mingi Nadine Kinzi ba gros bisous vraiment ba sika bozali nzamba lola pambola bino nzamba lola mona mutu nyosa mona libanda partout dans le monde bolingo toujours babi bolingo bo moko nde sungaka babi nza sika bo moko ezali nde sika nzamba azala areniaka bo moko esunga ba libanda sika bozali ba gros bisous la lingi bino mingi ba gros bisous vraiment makasi susu na Gimputu mon bala Nadine ba gros bisous ke makasi na fondation Amigo de Madrid bisika bozali ba gros bisous vraiment la lingi bino mingi bisika bozo landa ngai ba bolingo toujours na musana na groupe na bino bolingo la kati na bino na lingi bino mingi mama bozo na bolingo solo bana mutu nyonso alanda émission oyo wana mona Fisto Motopamba Fisto ba gros bisous na siko zali Pierrette makopa na Belgique ba gros bisous na bana nzamba lola pambo na bino nzamba lola mona bino na linga bino mingi vraiment bisika bozali vraiment bo soutenir musala oyo ko commenter ko liker bande ko partager be mission bande ko na ngai na linga bino mingi vraiment nzamba pambo na bino ba gros bisous vraiment boyebi karate bana ko bazaba otanga te to sema kusama ba makusa karate bana ko ba ko bima ko kende bozo bana ndeza ka batamuke mo to saba nini ezaki te mais ko bana bazana ndaku babi makusa nde makusa bande ko ngai na linga bino mingi ba mama bolesa bana bazana ndaku mama sala provision papa sala provision pona bana babi bana ba fruit na bino les fruits de mes entrailles bande ko ngai o to sana ta ko somba bilamba te bande ko to sana ta ko sosala ba fitité ba buzo ba te bande ko to sana ta oyo kipe bana na yo sobe biloko ya kolia ndako na yo kipe bana na yo bande ko ngai bande poto yebi te ta na mboka na ba na Europe bana bazo tanga te bana baza na ndako bande ko to kipe bana bien to lia bien ça bien makasi batama kelemba bata muziki ndako liboso avo pesa li kelemba il faut contrôler na ndako na yo eza mabete bande ko ngai nyoso wana pe eza kana kada ko bomba eza mabete mais libumu nanu babi ko lia nde pesa makasi bande ko ngai la linga bino mingi vraiment mama nyoso vraiment esika zali ba gros bisous la linga bino mingi vraiment la linga bino mingi nzamba pambola bino ciao.